Del Sol. Del Sol. Aha, yeah. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okoma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, ngai noti na ti. I love you today, I love you tomorrow, I love you forever. Me and you together. Ozwa nyonso molimo, motema mpe mabanzo na ngai. Oza oyo alotisaka nga ata nazotala ye. Moloma wani ye, bebe wani ye. Nazokonda, nazosela ye, chinekena. Moloma wani ye, bebe wani ye. Nazokonda, nazosela ye, chinekena. E baba. Nabimisa yango en tout cas. Est ce que bato wana bada baconfirme, bayebi ke ngam na oya? Nabengi déjà, nabengi, bon, napesi bango mpe identité na mama déjà fa osomba natindeli na bango. Saki mpo nga nde naozwa yango mama na okita mama kuna, nakita mama kuna, tosali na bango bapapier, tokati bato ya cadastre mpe fa obenga bango. Pesi yo confiance, pesi yo confiance. Olalaki? Pesi yo confiance, kende bimisa sa, il faut moso mo 155 000 po 5 000 ekoyede yo na badémarche ya cadastre, commune, hôtel de ville. Bato wana mpe Po basalaka remise. Baza bato ya nini, ya pression. Tellement nabetele bango, naozwa nini wana, balobi niveau babengi, balobi. Osala na otya mpe carburant. Ah, naoke na motuka. Ke nango kaka po osandi ozo badémarche ya ndenge. Donc obimisi, abengi déjà bato ya banque, nayebisi bango mpe natindeli bango photo nango nani mpo balinga lokwa preuve. Nayebisi bango non, a mobali nanga, problème moko ya boye eza te. Voilà, mbongo obimisa na mire te, na mire bapesa mbongo ebele, faut na guichet. Important et puis mpe na respect, na respect mpe solo po bango bato bamire wana bakamwa ebele so naza mwa respect wana mpe mwa saki wana na mire basoda bapesaka saki, bapesaka saki. Na biso te, yo moko ozala na saki na saki wana ya bajeune bamemaka na mokongo wana, comme ça komemela yango na ndenge ya liboso. Otya mwa parfum na yo, otya mwa parfum po par rapport omea te. Mama, pardon. Simba na carte na yo. Hein? Oh. Machine nini bando osalisanga? Hein? Omoni carte. Oye makambo biso tozosala o. Mama, nayebi yango très bien. Nayebi yango très bien. So opesi carte oyo ekeye ezonga suku. Non seulement carte na motu mpo ozonga suku. Mpona nini yango yo olinga kokota makambo na nga? Bande nyonso ngai nasali na mobali na ngai, yo olingi oteya nga nini? Eh? Olingi oyebisaka ke yo oyebi ye koleka nga? Aokende na nini? Oui, nayebi. Eloko nini ekelisa ye? Olingaka nini finalement? Pesa ngai Mama, s'il mwana te oyo plaît. nakopakola bambata neti gere. Mama. So na meki ozanga lupango wana, kozwanga mabe, eh? Yango oloba nini par là? Na comprendre te. Lopango ngo bosomba eza te. Baoteka mpe lopango place moko te. Olingi osala nini kasi? Olingi oloba nini? Pesa nanu ko mwana oyo. Mama. Sikoyo oyebisanga olingi nini? Oza mpe oloba nini par là? Comprendre te. Ta ezokende puisque eza nalobi e problème eza nini? Yo nde tosola. Po tozotala aire te, nga fo nabima. Na Yo biso mpe neti awa moni dessin, eza dessin oyo par rapport ya ndenge makambo ezokende. Omoni garçon mona a mama Fly atika jamais kolinga o. Wa? Oh. Alingaka mbongo mingi. Oh. Aza a mpona baintérêt. Ya mama yo Wana yebisa problème. mwana na yo. Makambo ezoluka. Oyebisaka mwana na yo. Laisse-moi t'informer que nga nabima na Flavien. Aza mobali na nga. Oblage na nga nde. Quoi? Otya expression na nga moko akosesa na blague. Alors nga naza okanga blague. Tala. Yebisa nanu ba elongi ezoleka. Flavien. Nga naza mobali. Flavien. Nga naza mobali na ye. Flavien. Nga naza mobali. Loba na nga verite. Nga naza mobali. Loba na nga verite. Amta liboma te. Nga naza mobali na ye. Tokomosesa ba jeu. Depuis quand ya komoko mobali? Bari jeune. Tiki eloko oyo osali nga na Kinshasa oyo yango wana. Kawana problème to. Sikeri voisin na voisin tokende tibana. Kanga nazwa nazwa bilamba na ngai. Kozwa eloko moko te. Nazwa eloko te. Kozwa eloko te. To ndenge oya wana oyani na eloko te. Oza koyoka tumba nyama mulasu wama kagesaka mwabi yango oza kolwatela nga boye obandi kotika makolo nyonso cibanda na loloko banda kolata boye. Boni mayembe enyima kwe. Kanyama kagesaka mwabi kindumba na yo ya mabe oya kosalela kinsansa awa je yango balobaka mongo ya malamu azalaka te kajesaka mwabi ndako oyo oza oya kokota yango ndako oyo ya ngai na kati ya lupango na ngai sijili baya kolia na biloko oyo ya ngai na kati ya ndako nina parija eloko nini olwandakidi oyo mekali ya mbuji naza kopesi yo te Nabenga yo ozonga na lwalaba oza kulinga kozonga te silikili kosala moni wana yo oya kofanda tatu basakilili ji ande navandisi bino na luhangu nayambi bino na motema oyo ya kofongwama silikili bino nokoyiti na esika oyo nokokende te nenango sikili mwana na yo mwasi oyo amoni ya koya kolinga aya kotyela ye jemi mwana si na ngai nene zakutuna nga nganye zakutuna nga nganye Yesu aza wapi? Ake école abimaki. Atie zemi. Sikili Yesu atikali na kati lupango na ngai oyo aza kokengelela abandi kokengela ntina mwasi na ngai aya kotya ye zemi boye. Marie-Jeanne. Yo oza na zemi ya kesho. Marie-Jeanne. Abongo Gesu ayebisi bino te. Nzoka ozala mwasi na mobali na kesho. Bongo yo oyebi te. Ah, tika ngai tata. Mutu mobimba osi okoli na yo kasi oza kolinga kapa na nzoto na yo otikaka mipende na yo libanda mpona mwana na bango yesho Gesho akufanda ndako nani wapi ndako bazokoka kala mingi te wapi ndako akufandela yango balobaka mwasi azelaka na makanisi ya molai te ezalaka kaka na sa makolo na ye yango oyo yo namoni oyo esala buzoba oyo gesho asali yo baloba mibali mpenza batia bango mabele na se ya makolo mabele ya gesho ya masa makolo eza buzoba ya buzoba mpenza omoni ndenge nayebisaki bino c'est-à-dire oza kotika ndako oyo natunaki ye ayebisi ngai oza na banyongo garantie na bino esika depuis kala na ye na bino sijili natiki bino awa napesi bino lobi nulongwa awa ntango okangi nga okangi nga boye kanga monoko naza posa oyoko te na na posa oyoko te naza te na posa koyoko te flavin okangi nga mpo osilika parce que ya yebisi yo sikoyo mpongo opesa nga mbongo ayebi soki na mobali nako ndimi tika keba na keba te olingi osani te wana olingi osani nasani ondimeli mwana oyo ondimeli ayebisi yo eloko moko ya simple flavien kosekisa nga bablage te ozosekisa ngai yo ozopermettre kobima na mwana nga tolie soso olie maki olakisi ngai ke yo nde oza mobali bayebi so simple eloko simple eloko ondimeli ye yo permettre kobima na mobali na nga kebapana sokanga boye naolinga boye te naolinga boye te fungola nano azoyebi biso mambo eza solo to tika okanga boye naosilika olingi osesa ngo bajeni tika osesa babiloko osesa ngo nini sango olekisa libumu pamba mambo oyebi biso yango ondima mbaa moko ngai na biso na eloko te banondimela ye doyo okosa mama na ngai nabima ngai nabima na yo explike nga problème nini ezoleka yo eloko ozala kolinga ete ezalaka mpo oza kotya ye miso bisika oyo mama no alalaka nde bisika oyo yo mwana osepeli kosangisa na mama na yo mbeto to yo omoni mobali mosusu te na vie. Mobali oyo omonaki ezaka Flavien. Oloba bongo sali kondimeli mambu ya oloba. Donc ntango oloba ozwi nini awa osali yango ozwi nini? Osala ba bêtises ya femme. Ozwi nini yebisa ngo oloni obuki nini? Likoma otubi ngai mwana ya nga moko ozwi nini? Ozwi nini? Esengo nini esalaki olala mobali oyo nga nalalaka na ye? Ozwi nini? Yebisa nga ozwi nini? Ozwi nini? Amoni bolumbu na ye ozwi nini? Amoni bolumbu na ngai. Ozwi nini? Ozwi nini? Soki olingi nga te na ndako tika ye, soki olingi no nga te na ndako nakobima na nga nakendela ngai, tika ye, tika ye, aza mwana, tika osala makambo ozosala. Awa eza place natia kamera na nga. Nalakisa image. Ya makambo yo ozo comprendre te nga nde na bokamba na na ngola ngola fortika na kima. Okobisa lobi ngai nakozwa biloko na ngai na mbongo asi yango mbongo na yo moko ngai nakotisa mbongo te otika ngai yonakunyata yo nde moza wana onyata ngai wasa cibau oye kokotisa nga cibau na kati ya ndako cibau na nini cibau na nini epe lupangu moko mpenza lupangu moko nakozwa mbongo na ngai oyo ya kozwa mbongo na yo nakozwa mbongo na ngai oyoka soni te makambo oyo nakoki koyebisa te bandeko na yo te bayoka makambo ya boye na bino mpo tozwi zemi koevite problème bokabela kaka babien bokabela babien mpona koevite problème kaka yesika mwabi mpesile tala kolinga te nayebi koyebisa eloko nakoki koloba te ji naye kosimba na nzoto ji koyebisa yo motema moto moto te yazaka motema moto c'est bon tosakelele ji likambo te kokanga ndako te soki okokanga ndako oboma ngai aboma ngai kambo te boma ngai aboma ngai tata na ngai tokende ngai na biloko na ngai biloko na ngai biloko na ngai mbongo na ngai kimokolo na yo eza kosala yo mokusa lokola bana mike nyama uyaka wana na Tata yo nde tika ye boye ndenge kesho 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 wana obali te soko botiki ye boye tata na ngai soko botiki ye boye tokozwa eloko te botelema mpo nazwa mbongo Oa motema mabe ya gesho okoza mwana oyo oboti ondimi no maudire mwana moninga papa tika soki mwana mwasi oyo te oyebisaki notre ozoye mama tokenda balongolo zemefo olongolo zeme bongosa ye botana gesho nakolongola zemi ndenge nini bino nde bosala te oyebi bebi te Yesu aza mwasi wana abala yo te. Swana na bebe aza eloko. Toza na ntina na yo te. Tokabeli yo mwana wana na zemi wana kino mpe mobali no. Awa te. Awa ndako ya Gesho te ndako ya mobali na yo te. Soki oyaki na vie ya Gesho mpo maudire ye olata biloko mikusu na mono jeune fille oza mama mokolo. Awa okota awa te papa nalingi ba betise te. Mama mokolo eza na mapeka. Oza na mapeka. Omoni lelo Tata na ngai, tata na biso, tata. Ozende tata ngai tata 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 ni ozali wa likolo. Aza te, nazali kuna aza te. Toswani te. Nga na koswana ya likambo nini, mais nasali ka mwa constat moko boye, namonaki ye kaka on dirait achangeaki, kolia ekomaki ye pasi, aosala ba forte fièvre. Eh, azolinga kosentir biloko soki ayoki kaka odeur kaka nde ozolamba alingi te. Nde nautaki kotuna ye kaka avant-hier awa, natuni ye, ngai nalobi yo eza natuni ye, nayebi te soki nde natunaki ye bongo nde ebangisi ye, nayebi te. Mais na ndenge mpe namonelaka ye, nandimi te ke bon, nayebi te zemi, nandimi te, nandimi te. Ah, papa na ngai. Mama mi, bon, nayebi nde nakosala te. Yo sola no na solo no na pasteur, yebisa no pas papa Jean Lubelu, yebisa ye. Bon. Na losambo kaka. Po soki losambo te moyen eza te, bokotia nga kaka na ba prière. Donc mwana azotungisa nga moyen eza te. Mais soki ye moko pasteur Jean Lubelo aye, mama pardon mama mi, obenga nga comme ça nga mona sola na ye nameka ko expliquer ye. Donc te na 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 kimia, na na kimia ke ko na banga te, na obanga te, na na kimia penza. Aza na ye kaka nde batambola tambola bango bango ba jeune yango ya kilelo ndenge mokili yango ezomemela bango mabe. Po heure moko mpe na WhatsApp ozozwa ye, omona ozwi ye, obengi ye, esone mpenza ntango okorapele akati, okota mpe bomoni azalaki mpe na ligne air boye, na ba statut mpe azotia mpe banini, aza na ye, aza nde nayeba aza wapi, nde eloko soki ezotungisa ngai yango wana. Kasi wana soki moyen ezali, oyebisi mpe ma Mondibu te, oyebisi ma Mondibu. Mondibu aime makiese, oyebisi ye, oyebisi Josephine Lutete Ntoto, donc kolobaloba kaka mpo bango nyonso mpe bakoki komona to bakoki koyoka sango na ye mpo babenga bayebisa ngai. Josephine Lutete Ntoto, Ah, ok, merci. Nga mpe nazo continuer kaka koluka. Ozala bien. Sikoyo ozovandi na yo kimia, otiki nga mpenza boye, ata mwa message kaka okomelaka ke mama naza boye. Kobota, eh. Papa, fongola eza. Nani? Fongola. Ezala bongo te. Boye bien, ezala boye po oyeba avenir ya moto ezalaka ndenge nini. Po ezala boye. Soki nafungoli yango, ndako ezalaka mokie. Po yo na Marie Jeanne bolala wapi, bovanda wapi na ndako ya mokie boye. Kesho. Koma mwana Marie Jeanne tolala wapi? Ntango naza koloba na yo, keba, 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 keba. Tika mwana mwasi wana, tika mwana mwasi wana, oza kondima te. Na minute oyo, est-ce que baya kotika Marie Jeanne awa? Tata ye kotika Marie Jeanne awa ezalaki bende ya pika opesi mbwa mbwa boye. Oh. Marie Jeanne aza na zemi. Mama mokolo bongo kesho okende kotia mama mokolo ndenge wana zemi, ata yo moko kobanga te. Somo na nzoto te. Alobi na pesi bino 2 jours ya pamba bokita ndako oyo. Donc lobi na ngai na biso nyonso tozokita ndako oyo. Papa, yo Sikoyo Marie Jeanne akolala wapi? Marie Jeanne mama mokolo ndenge wana okende kotia ye mokumba mwasi ya libala bato. Papa, tala mongongo ozolobela yango. Papa, tala juste comment ozopa Marie Jeanne, biso biso tobénéficie oyi mpe oli mpe bambongo na ye. Tozoyi bapatron ya kofuta esu ndako oyo te. Naleli mbongo na ye ya kotia zemi. Ya kotia zemi. Mbongo tokana yeke zemi koya. Ah, Nzambe na ngai kesho kosuka wapi Nzambe. Moke moke. Ya bini biso bima lobi. Lobi contrat esili. Lobi na 7 heures contrat est terminé. Bon Marie Jeanne moto botika aloba nini? Marie Jeanne alobi ya ngala wa kokende te, akozonga kuna bakabola ba bien, mobali wana sa mobali na ye. Ah, wana bakabola, il faut bakabola ba bien bon mobali. Na pour kosalela eloko ya ndenge wana te. Mwana beki ezimi ya. Donc ntango osala buzoba wana oyebaki te ezemi okota. Oyebaki yango te. Oyebaki te. Oyebaki te azali ba période na ye be mokolo ndenge wana soni te. Sikoyo bakokanisa yo ndire mwasi na nga ndeti tata mwasi na yo mama kulutu na bino. Donc bokotambola na nzela ndenge nini na mwasi ya mokolo ndenge wana mpe mwasi ya bato. Est-ce que sikoyo ndenge oza boye oyebi te soki eloko nini ekangi yo? Oyebi yango te. Soki tibindi, soki tibau, soki nyonso ekangi yo. Oyebi yango nanu te. Bafere yango nanu ye te. Epemisaka moto une semaine. Na deuxième semaine boye baefe ebandi mi problème eh. Soki ye moko olingi cibindi etika cibindi soki okosala cibao ekozwa yo te mwasi ya bato. Bacibindi na bacibao ezwaka motu soki mwasi wana yo moto olingaki ye, soki mwasi wana alingaki ye yo moko ezwa nango yo te. Ayebisi yo ndenge wana ezalaka bongo libala marie. Oh. So yo luka pai mwana wana kovanda mpo awa na ndako oyo ekosimba te, ekosimba te. Ade esimba te, bayo soki obima. Cibao na yo, yo moko osala cibao na yo pai okokende nakozwa merveille, nazwi biloko ya merveille, tosimbani ngai na ye tata na mwana, tokoluka pai ya kolala. Yo na cibindi na yo boluka pai bokokende mpo awa moto akovanda te, garanti eza te. Inshallah papa, Nzambe mo ayebi. Nzambe yebi ko yebi na buzoba, Nzambe ayebi yango. Électeur bato eh! makasi awa. Na age ya mwana wana ya ye mwasi yango nayebi te, bokobota mwana mpe akobima bomoni na bapake mosusu mosusu ye mpenza na bapake boye, otali boye na baplante. Biso ezwi yaki fa longola ni yango deja bani tusa amitiki kaka botiki bala. Mais pourquoi nanu yo olingaki kosala eloko ya ndenge wana ya kolinga mama mokolo ndenge wana? Nga na biso papa, nalinga ye te, ye mo moto alinga nga. Ah, yo na bike bacibi nde bacibi wana ezonga nga te po ye mo moto alinga nga, nga alingaki ye te. Eh! Olongoli mpe oteli mpe bolumbu na miso ya mama mokolo ndenge wana, libapi ya ndenge mwasi mpe mwasi ya bato. Natikala bongo, nazalaka na coupe. Na coupe me osaka buzoba. Donc luka solution, ozwa cibawu na yo, boluka pai kokende. Ngai mpe nazwa mwana, luka epai. Bajeune fille batondi ebele keke na nzela mpenza. Natamboli lokola motu moko motu na ngai eza malamu te, naketi na mati oyebi ke nauti ti Kimbangu. Ah bon? Kuna koteka mwana nanga moko, oyebi mama Sabina. Ah, mama Sabina Mwamba, outi ti kuna? Nauti ti kuna na Kimbangu. Nakomi ko nayebisi mama Sabina Mwamba, nga bi mama ata alekeli ata koto te, ye mpe azwi nde amona ye kala ndenge abi mbo aza mwana moke te, aza mokolo palmiche, aza mokolo lokola azondima konyokola nga nde omoni nga tolandai na yo kaka nga mpe kokobaka yango nazokoba nde navandi. Akende asala vi nene, nga asala vi na ye, soki alembi akoya kozonga. Po soki otali na WhatsApp heure moko omona aza na bino, heure moko akimi, heure moko aza na bino, obengi akoyamba te. Soki na okati olingi orapele boye, akangi, alongwe, alongwe na connexion. Nga Lovita, Lovita mama yeba place nga naza te, nga bi eh mama soki nakokufa. Eh, yoyebi kotaza mama nabandaki kobomba kaka mpo na oloba na koyebisa mama te, koyebisa mama te, so oyebisi mama esala kona bino nde naomono sikoyo mama. Mama za nayebisa yo, omoni ndenge boza bacamarade bongo, soki camarade aza na likambo moko bosali ya secret na bino, eza bino mibale, mpona ozala moninga malamu, bomba moninga na yo. Mais oyo eza likambo ya vie, azomonana te, ngai naa na kimia te, to yo kopréféré ngai nazala na kimia te mpo kasi yango wana omoni mama naloba ye lelo vraiment trop c'est trop mpona kokuta no nasola na yo. Avant nasola no nabengaki, nazwi mobali na ye po aza na ndako ya mobali bamishani epesa mosika. Abisaki epa mobali? Oui, akota libala. Azwa alinga mobali aza na ndako. Buta motema mabe moko mama palmiso, nayebisika nazokende koyebisa mama, mama Etoile koloba te, soki olobi eza mabe boye na boye. Nga bi non mama azoniokwama, nga fa naloba verité mpo nalongwa na nga na lisumu wana. Palmiche akoma na ndako ya mobali epuis mobali yango palmiche okosala makambo wana nga okobalukela moto mosusu. Ata bakamani na biso tokutana na nzela obeti ye mosinzo me mama na yo eh! Akomani mwasa pasi mwana mabe moko. Zela na Serge, mobali ne komona Serge. Mobali na yo oyo abenganaka oyo na ndako mpona palmiche alataka mabe, mwana mabe alataka mabe, bakoma mwasi na mobali banakala. Soki nalobi na oloba tika. Lovita. Mama. Osesanga je mpo na nini? Mama, naloba no likambo ya solo. Te, osesanga je pourquoi? Ngai nazalaka moto, ngai na tosalaka je. Mama na ngai. Bongo sikoyo pourquoi osesanga baje? Oseso baje te mama, soki nakosi yo toke biso mibale kuna omona makambo yo ngai ona oloba so eza. Serge oyo wapi yo ozoloba te? Nazotuna yo, nasala eloko te, nabeto Serge wapi ozoloba? Serge abenganaki yo na ndako. Serge Luyeye? Eh. Babenganaka yo na ndako wana. Mwasi na mobali na kala mama kala makasi. Kala. Ayebisa nga naloba te. Parce que namoni ke yo ozoniokwama, bozoniokwama. Limona bino akoloba kaka verite te. Palmiche asali mabe makasi. Nga kutu camarade na biso moko aza mobali moko aza mboka pe beta nga ata mosinzo. Alinga ata bi akufelaka pa Serge. Banda aza na ndako nde motema ne ezali kaka pa Serge. Anga sani. Omona bi lelo na koyebisa so omoni okoti tembe. Oke biso mibale oke mona kuna. Donc na minute oyo soki nalongwe awa na ndako nake kuna epa Serge nakokuta nakokuta Palme kuna na ndako ya Serge. Ntango nyonso ozoluke une semaine mobimba okuta batoko a na ndako wana. Nga mpe nakendaka kuna. To nakei kuna ntango ozonga boye naye mpe namoni ozolela mwana aloba esili koyebisa nga koyebisa mama te. Yo mwana abomi sikoyo namoni eleki yo mwana ekoyebisa ba verite. So tokei sikoyo tomona Palmiche na ndako ya papa Serge. Bango mibale baza ndako moko. Nde yo bima na ndako ya Palmiche ntaka. Bandi mpe lelo te ya kala makasi. Mosusu tokota boîte. Tokoti boîte boye kutu nomonaka Palmiche ake kanga pa Serge na nzoto. Babi bobala mama no babundu babina ne boye te oyo akoma mobali na nga. Na makasi boye Palmiche. Abanda kala makasi. Napesi ye conseil tika beta mosinzo na bato mosusu alingi koyoka nga tabi ye bagu na ye eza pa Serge. Tokende sikoyo soki okosi nga mama omona ntango okende si babeta wanda obotama no babetanga te nalinga mpe babetanga te me naoloba no makambo ya solo mama tokende ndenge malembe kokwana te malembe omona mpenza ke aza ya malembe. Donc nde naza awa na poche na nakasu na 5000 francs naye nabakisa mwa 5000 francs wana nga nakoma na place wana nanu babengi nga eza na ami moko boye ya koma na Canada Jean Blaise Kalala babengi distributeur automatique babengi nga tosololi ka jour wana bafesi mpona nakoma place wana c'est une recommandation je pense que mosu makambo eleka bien donc nga nalingi nakoma na kote kuna ti esika nakoma kuna kuna azalaka mwana ba 10 000 francs na 5 000 nalingi kobakisa mwa 5 000 nakoma na kuna donc soki ososa biso mpe bien. Oyebi mbongo balukaka yango gesho lelo yo ye awa epai na nga osala nga 5000 francs oye kutu na salon awa omoni ata client moko na salon aza te parce que nga moko banda ntongo nazozela pire petit na nga Kerve Kambanji aza DJ na France Kerve Kambanji alors navandi awa nazela alobaki papa ti ba 15 heures nakotindela yo mwa eloko na salon omoni awa moto aza te nga nazala na mbongo kesho nakangela yo motema soki nabengi yo te mpo nakabela yo mo quelque chose seke mikolo nyonso oyo nazosala eloko moko te ata eloko moko nazosala eza te mikolo nazo kosouffrir awa mpo bafete esa eleki soki ekatamaka na bonne année ekatamaka na banoel saint valentin saint paul saint vincent de paul soki bafete eza na mboka akanga moko tala merveille epai mwana akei nazoyeba te merveille aza wapi nabenga ye boye telefone ezoleka te mwasi biso nga na biso na okemba oya mpe mwana oyo ndoki ya mwana marie na ye mpe akende na ye nga kuna kote lisusu te mpo nga na komprenaka papa yo oluka bilanga na pasi soki okopesa nga il faut loba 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 mais bon oza nango te yaka samedi ya samedi na okende makambo lelo banga na ya samedi mais lelo samedi yango tala samedi bo baclient basala te kesho baclient basala te kesho okei ata oyo ekoma nde bana bazolesa bapapa ngai mwa moke nazozwa na salon awawa yango na kolesa yo susu na age oza nango wana ta ndenge famille ekomi topanzani moto ya moto akomi na coin na ye oyo mpasi oyo naza yango na motema. Soki olingi ozwa mbongo, isaka yaka ya yaka na weekend ekoya, samedi ekoya. Ah. Telema wana. Amish. Lovita ayebisi nga me ondire nayoki yango te. Ondire nazomona lokola Lovita alingi asala ngai ye moko boye na comprendre te. Lokola ya liboso nandimi ye, nga naolala te, telefone oyo ezoleka te, nga naotambola Kinshasa nyonso mobimba o esika nyonso nayebi ke moto kopesa na mbote fo nakende nakeyeba oza wapi. Naokoka kolia te mpo na koba mwana nga aza wapi. Nzoka nde oza awa na ndako ya Serge, ndako nga na bimaka mpo na yo. O nga na sacrifia vie na ngai, na sacrifia libala na nga mpo na yo. Mobali oyo alobi yo awa te, nga alobi te. Soki mwana na nga awa te, sike nakei na ye. Mwana na nga se moko ya pamba naza na ye, nakei vanda na ye. Palmiche, eloko Lovita alobi eza ya solo to eza ya solo te, avant nanu naloba nanu makambo nyonso parce que nakotuna Serge te. Serge tokutani na nzela, nga nazotambola nazotambola, tokutani na nzela, moto avanda na libumu na ngai eza yo, yo moto ovanda na libumu na ngai, yo moto nakendela maternité. Amishi, yebisa nga awa ozosala nini? Natuni yo te. Amishi, ozosala nini awa? Yebisa ngai ozosala nini awa? Yo deja oye deja deja oye ndoki oyo deja so amemi yo. Ndoki te, nalobi verité. Obambanga te Palmiche, toyebani bien. Obambanga eloko te. Osali makambo ya solo bino mbala mama na yo. Si ya jalousie ya nini? Ya nini? Otanta yo komitika lokwa Si ya nga nake komitika po mobali na yo. Mobala ya mama na yo bimi. C'est ma mère, obimi kasi obino mobala mama na yo. Nakota ti na kati. Nakota ti na kati, nabimisa ba verité mosusu. Nabimisa ba verité mosusu na lobi te. Nabimisa ba verité mosusu. Mame to te. Obenga sa chérie. Ah, mama na. Nga nakoki kobota yo. Serge, nga nakobota yo. Ozobenga mama mpona Serge, omoni eloko oyo osali. Palmiche aza mwana obokola te ndenge yo obokola. Palmiche nabota ye mwana na nga. Serge, nayoki Palmiche alobi ake ye mpe aya na tata. Pourquoi kozwa Lovita? Serge, olingi mwana oyo nga naboti. Makambo fo osolola wana balembe. Serge, olingi mwana oyo nga naboti. Lelo lelo. Mama nga baki fo banokoka nabenga bango mbala moko. Personne va comprendre. Moto akokomprendre eza bien. Omoni jour tokutanaka na région olingaka nga. Alakeli jour. Serge, soki osala eloko mpo na vengeance, osala yango okalkile mabe, il fallait pas. Palmiche aza mwana mabe, yo mpo oza mobali mabe. Serge, tokabola na yo sentiment pendant 12 ans. Est ce que eloko oki omona ya kofuta ngai yango mabe ndenge nasali yo? Naokoka dialogue oyo te. Yo leka. Leka toke. Mets-toi. Mais nazoyebi biso bomoni à partir ya lelo mpo obande kobima naye nayebaki te ke. Alingi nde. Nayebisi yo boye, napekisi yo na mwana na nga. Okepekisa moto wana zemi, nalobi verité, oza zemi nabi verité, oza na zemi papa na yo. Elle sort de chez moi. Naobima te. On se connaît, ma chérie. On se connaît. On se calme parce que ma mère est là. On se connaît très bien. On se calme parce que maman biso azawa. Et toyebani bien. Yoka soni, mama za ozosala mpe biloko lokwa mutu mo nga so ngana naoloba eloko te. Palmiche, yo ozofunga mbaka na ozoloba. Palmiche. Naomi tuna je yango bobandaki yango kan. Naomi tuna ti Serge azoba makambo ya bilema na yo awa. Ezalaki azosonde nga. Obanda osonde nga. Oh. Oza na zemi? Loba na yo koza na zemi? Palmiche natuni yo ya suka. Oza na zemi? Serge benga oncle. Serge benga oncle, tika orépondre bien, benga noko. Palmiche oza na zemi? Lobanga na bota yo te. Lobanga na bota yo te, loba nasala yo mabe. Soki nga nasala yo mabe te, bota mwana na totala. Bota ye. Yaya bota mwana simbe na maboko totala. Palmiche. Bota mwana simbe na maboko totala. Mwana aza na libumu no wana abotama po abenga nga nani, abenga Serge nani. Palmiche nga soki nzambe nga na Serge apesaka biso mwana. Après yo obota na Serge po mwana wana yo okobota abota abenga mwana o nga na kobota nani. Omoni eloko yo osali nga. Palmiche. Nakoloba no mabe te me mokili emoni. Ngai monoko na ngai ekoloba mabe te na mesani te me mokili emoni. Mokili emoni. Nzambe nde akofuta yo. Serge, lelo tolobi te okoluka nga. Je te dis wallahi, oza na esika okepesa mbongo ya libala te. Donc soki oza na mposa kopesa mbongo ya libala, c'est que ngai il faut nakufa. Il faut nakufa, nalanda papa Palmi kote akenda na se ya mabele, ale bino mibale mpe bokufi, bolandi biso na se ya mabele nde bokopesa mbongo. Na osala eloko te, me nayebisi yo, omoni mokili oyo ememaka motu ndenge aomemela, omoni ndenge omemeli mokili. Un jour ekomema yo mpe ndenge yo omemi yango, yoka pasi, yo nde omemi yango. Mokili emesanaka na ndenge moto aomemela yango. Soki omemeli yango na ndenge ya malamu, yango mpe ekolakisa yo malamu. Soki omemi mokili na ndenge ya mabe, yango mpe ekolakisa yo mabe. Ezwaka mbonge to forme ya ndenge yo ozomemela yo mutu ndenge omema, parce que biso nde tokambaka motu. Serge, okolela, okolela omoni nga tona Palmiche akotala kotoki koya kopesa. Serge, yo okozanga kimia vie na yo mobimba, okozanga kimia. Palmiche, yo lokola okaboli na nga mobali moko oyo libala nga nabomi yango mpo na yo, nzoka nde eza jeu bozojoue entre bino mibale. Palmiche, yo nakoloba no eloko te me mokili emoni jour nabota yo, jour wana mokili eyebi yango. Nde nakoloba nde bato balobaka mabele tala lola yoka, mwana na boti atombokeli ngai, natiki yo na maboko ya mokili. Ah, Nzambe, likambo nini bojoba nini oyo ngai nasali? Ngai moto nazalaki na mobali na ngai Kadia Mbuji na Kolwezi, bato obengaka ngai mere boss. Ah, Yesu, nalandaki nini mpe nini oyo ngai nazwi na Kisasa? Libala na ngai ekufi obeboyi lopango na ngai, namoni mpasi koluka mbongo na Kolwezi, koteka bandakala koluka mbongo, naye kosomba lopango na Kisasa. Mobali Abengani ngai likolo ya bozoba. Ah! Abau nakufi meme. Tata, tata ibuto. Nzambe oyo likambo nini? Oyo likambo nini? Oyo likambo nini? Pasi. Voilà la vie. Omoni la nde bayemba basala nzembo, bayemba nzembo wana: la vie c'est boye, la vie, la vie c'est boye. Vie ya moto eza lolenge nyakasa: lelo okita, lobi omata. Etala, Nzambe apamboli yo kesho. Lelo oyo yo okomi na motuka, okomi na fi na yo. La vie continue. À l'archibishop, un Congolais avancé pour les augmentations de la monnaie nationale. Nzambe azongi yo mati. Alors yo, il faut sala, il faut mwasi oyo moi na ye pasi, il faut ozongela ye. Ah, tu me parles de baby. Voilà. Un bébé là, c'est un fille oyo azali moto oyo asungi yo mingi. Ah bah oui, hein. C'est une femme sage. Il partait sa maison. Je réfléchissais aussi par rapport à ça. Azali mwasi oyo asungi yo mingi na fille na yo mobimba. Moke moke ye asungi yo mpona classe na yo. Oh, ben, procureur a demandé quelque chose comme ça, le procureur a demandé. Bébé wana, bébé soki obakisa mbongo. Tala lelo oyo kesho okomi na motuka, il faut luka bébé. Asali mingi na vie na yo. Mwana mwasi wana, Nzambe apambola ye epai asali. C'est un homme, c'est un homme très fragile, c'est un homme qui mais alingaki yo na motema, na motema ya bolingo ya bonzambe. C'est une femme. Ah, c'est une femme oyo alingaki yo na motema ya bonzambe. Nga nakomi motuka aile wana, motuka kutu yo kutu ndenge oza boye, oza nanu mwana mokie. Yo gesho na primaire, maternelle, primaire, nazomema yo ti na ekole na garde wana ezalaki gardienne. Na gardienne ozokende ti na gardienne. Yo faut retourner champ nanga eza basha moko pamba te, basha kala oyo ezalaki bafranco bazoyemba, Lutumba Simaro bazoyemba, barochero bazoyemba, bato nyonso. Retourner les champs, ozokisa banzembo ya kala. Luka bebi, mwana malamu, oya na baprovision, provision, provision, provision. Mpe balingaki biso tokufa nzala te. Nzambe asungi yo, isa isengo. Mwasi kitoko, bebi gentil na bato. Nasi toyokani, ngai na yo. Oyo nalobi na yo, tia na matoi. Bon papa. Ok. Bien entendu. Sali à bon entendeur sali, pas sali. Quand je dis à bon entendeur sali, ezala sali moko ya sali armée, ezala sali moko poli Un policier te. Un bon entendeur s'aligne. Eh, à bon entendeur sali, sali lokola Un bon, FARDC un omoni bon, mokonzi na yo fukata ye losako. Un bon entendeur s'aligne. C'est ça, papa. Classe ya baclasse botangi mpe kesho ya tour oyo nayebi te. En premier moment, nakomeka na kosenga bolimbisi na oyo nyonso tolekaki, parce que vous avez été une, Mère exemplaire mpona baby leki mwa nga mpe na se comporte un peu indignement envers yo. Na meritaki ye mosusu kozongaka na ndako oyo te. Nayebi te. Pour moi c'était comme une dette. Aujourd'hui quand même par rapport à mes études aussi, je me suis trouvé du boulot. Et lokola mwa un franc ekomi komonana, nalobi il faut naya ko honorer baby. Nalobi pena ngai il faut naya ko honorer baby. Parce que eza pona ngai, baby m'a beaucoup aidé. Elle m'a beaucoup aidé. Elle a été beaucoup pour moi. Nga pe pena nazongisela ascenseur wana. Non seulement kaka ke po ezalaki ya leki aide nga, eza d'abord parce que nazalaki na bolingo ne en vrai. Ye pe alingaki nga ya solo. Bien que ba conjoncture ekomaki ti oyo boyokaki wana eyokaki, c'était pour na kaka koluka le mosusu tozwa mwa position ya kovivre na famille et consort. Mais bon, oyo ekomaki ekomi déjà. Nalingi te to revenir dans le passe. Ko revenir penza te papa na ngai. Il faut na comprendre mpo na bien ya mwana na ngai. Marie Jeanne aya awa aloba oyo aloba eleka. Na motu na ngai eza kaka baby. Baby lokola nga na ko promettre ye ke soki lobi makambo epesami mpo na nga, nga na kobala yo. Bon, Marie Jeanne, nayebaka mpe te soki mama nga azwaka nga na moi et consort. Mais je reste très objectif na oyo ezalaki vie na ngai. Nde naye lelo mpenza mama, boyebisa nga soki bino bosalaka nini mpo nga na honore oyo eza mwasi na nga baby. Nga nayoki yo kosala eza kaka na comprendre ngai omoni lelo ye na biso nasi nalandi yo ti eske lelo nalandi yo bien tofandi tosolola boye nde ezalaka totelemaka na bacoin tolandanaka boye kutanaka na ndenge ya salite nyonso wana toyebi famille ya papa na bango nde bayebaki ke aza epa na nga miso na bango eza kaka bazozela place mabe kozala ye alandi mama na ye te Loba na bande kolinga nde te ekomela mwana na ngai ndenge olobi na ngai boye na ekolo na biso lokola tata na bango bango nde baza na pouvoir kosolola na famille ya papa na bango pete na kotinda ye moko po aza mpe susu mwana moke te toyeba nini tokosala eloko nini bakoyebisa oyo eza lokola premier pas ya kosala mpona koyeba wana akende kozala bien na eh, accompagner te ko accompagner te akende ye moko akende ye moko ko annoncer kuna ndenge ezalaka nga moko na ekotala boye. Nasepeli papa na ngai nzambe azwa lokumu mpo mosala yapi papa na ngai. Bokende liboso bokende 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 nga na sukali na moko bino ba triple bozwa boye nde ezalaka papa ah mwana félicitation nasepeli makasi mwana na ngai omoni ke boye ezalaka bien mama. Eh. Eh, ngai nabengi yo mama Chantal. Pardon mama Chantal eikwa ngai leki na yo kosala bongo te. Nyonso wana yo oyokaki epai na Kadia Mbuzi eza bongo nayebi obe Satana moto amekaki ngai. Kasi okotika ngai boye mama Chantal, okotika ngai boye na mboka ya Kisasa na nyokwama. Nayebi te nasalaki mabe, kasi na jeme yango oyo ngai nazwaki jeme yango elongwi. Kadia Mbuzi aboyi ngai, abengana ngai mpe na lopango wana. Bango nyonso balingi komona ngai te. Na tata Geso na leki na ye, bango nyonso baboyi komona ngai. Balobi te lokola jeme elongwi, mwana na bango mpe alingi ngai te, nakende sikoyo na Kisasa. Nakosuka wapi? Naza mpe na esika ya kovanda te. Nakanisaka lokola te awa tango mosusu nakomona mama nakomona Rihanna Domingos, nzoka ye akenda Mpoto na moto moko to oyo ngai nakoki kokende. Nazo tambola kobe na balabala na obe na balabala, mwana mobali wana Geso alobi ngai naza mokolo, nayebi eh, nayebi nayebi te nasalaki mabe yo tindela ngai nazolukaka be. Na 200 000 mpo najwa 100 000 awa ibola ti Mbandaka. Soko nakomi na Mbandaka mwa 100 000 mosusu najwa oliaka bongo naluka ndenge nini nakokende bongandanga essentiel nakoma na, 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 na Mbandaka. Kampo soko nakomi na Mbandaka wana nakozwa awa boro 25 000 nakei naleki basankoso naleki basankoso wana nakomi mbala moko bongandanga. Bongo mama Santa ayei kwa soki otiki ngai nani lisusu nakoki kobenga bandeko na ye te mpo mama Beti Fabela azala ndeko na ye, Volka azala ndeko na ye. Sika nakobenga nani? Yo azala na pasi na ngai, nakobenga nani? Najoluka betike nakomi kolukaka place matanga ezali, nakei wana nalali na ntongo, nasali bango mwa misala, nalei na meli obe wana nalali to mpe namoni place eglise ezali, nakei wana nazotelenganaka boye lokola nazalaka na libala ya malamu te. Nalimelele na ngai naza na bamonemone te. Eh, yosa boye jila ngai nakende place oyo ya mwana oyo eh, nakende place ya mwana moko ya kabini wana mpe asungaka ngai. Eh, gana ye aza na bahotele na Matadi ya Toms Shuku ya Dem Park. Nakende wana na kabini, jila nakende na kabini nafanda wana eh, tata Toms moto alakisaka ngai ya Toms Shuku jila ngai nakoma wana nafanda bongo nazwa limelo na ye mpo ya ngai nasala ngai makambo ya mbongo te. Bongo yo otinda ngai mbongo na okotinda ngai 220 000 merci 10 000 ekokomisa ngai maluku eh merci nazo obenga ya sika eh yo obenga azo obenga ngai abe miniti mibale eh nazo okoma na kabini wana ba 200 000 oyo ezalaki mbongo ngai nazalaki kokabelaka bato akomi kolukaka 200 000. Delson.